Ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna. Président ye moko alobi ke à partir ya lelo, il fallait gouvernement ebanda soutenir kaka préparation na po combat etoni yo mpana souffrir makasi. Bato bamona te, bato bamonaka oyo ntango oza na combat, mais bamona te ke bapréparation makambo nyonso to nde namonaka mpasi te. Président alobi babanda soutenir nga. Nakosi dossier mpo nayebaki ke nazozwa 6 à 7 mois ya préparation mpona ke combat nakozala nango eza monene, eza combat éliminatoire. Nakotisi dossier kala. Omoni ka jour te président ayambaka nga depuis nayaka mpe nasala lika bosolo. Nakotisa dossier na ministère ya sport. Dossier wana elala, papa sango, nayebi so okozwa ide te mpo ministère ya sport asinya. Immeuble Macron en plein feu. Il est 2h50. Ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna. Président ye moko alobi ke à partir ya lelo, il fallait gouvernement ebanda soutenir kaka préparation na po combat etoni yo mpana souffrir makasi. Bato bamona te, bato bamonaka oyo ntango oza na combat, mais bamona te ke bapréparation makambo nyonso to nde namonaka mpasi te. Président alobi babanda soutenir nga. Nakosi dossier mpo nayebaki ke nazozwa 6 à 7 mois ya préparation mpona ke combat nakozala nango eza monene, eza combat éliminatoire. Nakotisi dossier kala. Omoni ka jour te président ayambaka nga depuis nayaka mpe nasala lika bosolo. Nakotisa dossier na ministère ya sport. Dossier wana elala, papa sango, nayebi so okozwa ide te mpo ministère ya sport asinya. Na ya otangisi ma ya misu, makambo nazomona soki otali avant combat Tony yoka na nga, combat ya Tony yoka na nga, nakomaka message moko ke ata soutien bakonzi eza te, tokende mpona kodefendre mboka. Après nagei combat eleki, bato batali, basepeli. Omoni moko omonaki nde tout le monde ayambaki nga kobanda na président. Président ye moko alobi ke à partir ya lelo, il fallait gouvernement ebanda soutenir kaka préparation na po combat etoni yo mpana souffrir makasi. Bato bamona te, bato bamonaka oyo ntango oza na combat, mais bamona te ke bapréparation makambo nyonso to nde namonaka mpasi te. Président alobi babanda soutenir nga. Nakosi dossier mpo nayebaki ke nazozwa 6 à 7 mois ya préparation mpona ke combat nakozala nango eza monene, eza combat éliminatoire. Nakotisi dossier kala. Omoni ka jour te président ayambaka nga depuis nayaka mpe nasala lika bosolo. Nakotisa dossier na ministère ya sport. Dossier wana elala, papa sango, nayebi so okozwa ide te mpo ministère ya sport asinya. Basinya yango te, ezalaki ka wana. Nakei, natiki, omoni ke natiki famille baza kuna. Nazongi na nalobi: ah, namoni trophée mwana mboka, babengisi nga ke naya, bakopesa nga trophée. Nalobi non, ndenge dossier natikaki, balobi ke bakobenga nga, eza na bato bazolandela dossier ke basoutenir kaka préparation. Nakei, bakobenga nga, nazela appel, nazobenga, moto azoyamba te. Nalobi ok, no profite na trophée awa, nakende nga moko nalandela makambo sur place. Naza na 2 mois sikoyo depuis naza na hotel ya bato, nazolandela dossier. Dossier ebeti un mois na bureau ya ministre ya sport. Aye kosinya yango le 30. Na minute oyo nazoloba na yo, dossier eza na budget, mais natika na 24 jours ya combat, naza sous pression nano yanga moko. Nabeti 2 mois awa, yo moko oyebi na famille. Na bato tout kin, moyen na se préparer vraiment, naza concentré eza te. Naza natika na 24 jours ya combat, naza na kati ya Congo. Budget e nani, dossier nanga ezaka niveau ya budget, ekomi nani finance te, de façon ke balibérer nga nakende préparation. Eza raison yango wana aleki na mission na. Ministre ya sport asignaki déjà? Awuti osigné le 30, asignaki, mais dossier ezalaki, bapapier mosusu ezalaki signé te. Budget ezongisi, ezwi nga mwa une semaine, mais dossier sikoyo eza complet. Sikoyo na budget, sikoyo elongo etikali elongo ya budget ke finance, mpo finance abimisa mbongo. Nde raison nalekeli mission ezaki nameka korappeler bakonzi ezaki eza urgent. Naza na 24 jours etikali, naza na combat oyo eke soki na rater yango, nazozonga nsima zéro. C'est que naza na combat éliminatoire ya WBA, titre mondial, mais naza na Congo, naza s'entraîner vraiment na condition ya bien te. Olobaki akobile te, ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna. Président ye moko alobi ke à partir ya lelo, il fallait gouvernement ebanda soutenir kaka préparation na po combat ya Tony Yoka na souffrir makasi. Bato bamona te, bato bamonaka oyo ntango oza na combat, mais bamona te ke bapréparation makambo nyonso to nde namonaka mpasi te. Président alobi babanda soutenir nga. Nakosi dossier mpo nayebaki ke nazozwa 6 à 7 mois ya préparation mpona ke combat nakozala nango eza monene, eza combat éliminatoire. Nakotisi dossier kala. Omoni ka jour te président ayambaka nga depuis nayaka mpe nasala lika bosolo. Nakotisa dossier na ministère ya sport, dossier wana elala. Papa sango, nayebi so okozwa ede te mpo ministère ya sport asinya.